Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Ah, ah. Mama Top, wana aza frère na yo, hein? Moto meme oyo amema na poto, ozala ingrat envers ye. Lapanga Hans, lapa nga na monoko no, naye kaka mpo nakebisa yo ke lapa ngai. Ezalaki nango important te. Oh là là. Moto amema Hans poto, biso yango yo toyebi. Ekenda ekenda, lelo mpe Hans azosala vie na ye oyo mpe déjà tika totika makambo euti toleka ya président aza na baproblème oyo peut-être azosala mama se défoulé. Baproblème peut-être aza na Kosakana na nga te, nga ya moningano te. Manke mama na yo, soki oza impoli, oya mal éduqué. Nga te. Na yo na Magalino wana, soki Magali, nayebi ye te. Hans, yekola otosa bato. Yo lokola okomi papa paradis, lokola oza na paradis bisika Nzambe azalaka. Yango faut manke bato oyo baza na se, yo oza na likolo, bato baza na se. Fais gaffe na kombo na nga, lapa ngai. Parce que oyo mama to balobi, c'est grave. Oh là là. C'est grave. Soki Hans pas azalaki kosala so video te, s'excuse te, aloba so boye ndenge ke mpe mabe. Soki azalaki moto moko ya babuzz to moto moko ya bacomédie ya makasi so ya baclash, ndenge batangana na mama Top. S'il faut pardonner année 2023, pardonner nani? Mais na pardonner mwana mwasi wana nde te, na identifie ye te mpo bato bacomprendre. Ma sœur, vie eza moko. Normalement na place osala baémission inutile. Oh. Oza actrice comédien, sama yobi yobi ye Bijou mamba asalaki sasa. Émission inutile. Peut-être boyebi te, eza biloko moko sala na propre chaîne po ebooster lo chaîne. Oyo tokotourne nota biloko sango te. Mira, vie eza moko. Bato bakanisaka faut batiela poison na masanga to na biloko olia te. Moto abatami aleki oyo na mayele. Soki eza sila, sila ngo asala yani oyo biso toyebi te, aloba nanu sila asali ya Bijou la reine nini. Ebele baopportunité peut-être ebele. Opportunité nini? Batika kozala baninga te, batika kozala bacamarade te. Oh ya ya Bijou, oza mwasi, oza pe Bijou, oza tala abi kitoko ye na video oyo kitoko. Maquillage yango. Na maquillage kitoko nasalaki yo, opesanga contact, nasala na Clique TV. Bijou pa tika na ye kaka ve, tika na yo kaka ekomi na makalunga, olobi boye, okomi boye, okomi boye, okomi septième bagarre akenda susu na mama Epela. Bango, tika na yo kaka. Soki pepe mama to bazalaki na problème na Hans te, akoya mpo obenga Hans na telefone, alobeli ye. Ah bon? Yo nini osala bon te? Mutiope akwei ye, Mutiope azalaki net ajoue a joue a lelo Mutiope omona izoka so Mutiope ayoka na lisusu. Ah, ozalaki na zala mali lokola memika bongo, ake pa sila joue, ake pa Bellevue ajoue, azwi mbongo na kesko. Yo komi ka esika moko loso sikoyo ndeti chaîne ya Bellevue yango ekufa. FBT SARL, Agence internationale de transfert d'argent et frais de colis. Atelema awa, Nzambe na nayebi te siko jour ya mokolo ozwa mbongo ekomi boye ndeni awa ka place makemba e bayibi nga mbongo. Nanda, makambo ya mbongo osala yango awa. Namonaki azalaka alobi te na yo, tuni osala nini. Oyo eza agence ya transfert nde napie mbongo nyonso nde. Nanda, agence ya transfert na nzela. Nous sommes à Kinshasa, sur avenue Victoire, numéro A40, dans la commune de Kalamu, non loin de la maison communale. Retrouvez-nous aussi partout dans toute autre commune de la ville-province de Kinshasa. Bana okatanga mpe ya bipai na bipai ya sika eye lelo ndenge tozoloba boye, agence na bino ya sur FBT ekomi na adresse ya Bonjour, bonsoir, mesdames et messieurs, fidèles internautes. Il y a Congo Liziba Télévision, surtout ba amoureux, il y a émission Mozindo, une émission comme pas les autres, une émission, tout le tout haut, c'est que les gens disent tout bas, dans cette émission, tout le bas, sort, tout côté, ça vient vraiment actualité, il y a quand même un moment où c'est ça, on a détention, on vend dans la en famille, parce que ici, tout le bas, tout haut, c'est que les gens disent tout bas, à travers la chaîne Abisso Congo Liziba TV. Ngande, mieux que les mignons, nous avons toujours un un plaisir, vous allez pour vous servir comme votre humble serviteur. Merci à tout au va soutenir des pots de loin dans le conseil et puis dans la suggestion ba remarque, parce que nous avons vraiment la idéologie nyonso na tyango na mosala. Merci na maman Nathalie Fiki pour moto ya Fiki pour FPT misala nde sponsor numéro 1 ya chaîne na biso. Pourquoi pas napesa yango grand merci na Koka Fils, grand pote Koka Fils depuis Allemagne, na mbote ebele. Merci na Jackie de Colonne, trois fois boss depuis Cologne wana, Allemagne wana. Soki omoni vraiment Jackie de Colonne, faut bena opesa bambote ebele parce que aza grand pote mare. Merci na bino nyonso bolingaka ngai. Lelo toza na ye susu encore une fois, Leketchou Pan na rêve na bango. On va parler de beaucoup de choses. Tomonaki mpe apostaki photo ya Fabregas, tomoni mpe bacommentaire eki ezongi. Puis on va parler na bacomédien, tomoni mwa elingani mwa moke, tokosolola mpe makota, napesa mwa makanisi na ye et puis tokosolola makambo ebele ebele, surtout mpe artiste Fally Ipupa. Aprestaki Ovoe na kati ya Angleterre wana mpe tomonaki Ferre Gola mpe aprestaki na kati ya Brazzaville wana azalaki concert moko privé wapi esalaki vraiment Brazzavillois plaisir ya trop. Soki Jonathan Dario aza meme langage na nga afongola vraiment plateau na ngai nakotisa ye Leketchou pa na rêve na bango. Bonjour et bienvenue Leketchou. Bonjour Diego le mignon, bonjour na bato tout balingaka Congo Liziba TV, plus na bato tout balingaka Kevin Panda Leketchou basepelaka na biso oyo batalaka biso lokola FBT notre sponsor oyo vraiment basokipaka mpenza na makambo na biso, sans oublier à mon papa adorable, mon papa adoptif, papa Paul Fikipo. Il n'y a pas, y a pas de. Il n'y a pas de comme lui. Il n'y a pas de comme vous parce que si tu as un papa comme papa Paul Fikipo, tu ne peux pas pleurer, pleurer. Tu vas manquer de rien. Tu vas manquer de rien, tu ne vas pas pleurer, tu ne vas pas aller là, aller là, aller là, parce que mon papa, il est toujours là pour moi. Je vois aussi mon vieux Jean-Claude Mavambu, babi Jean-Claude Mavambu, le boss Jean-Claude Mavambu, de Yazara Kinshasa, Matadi, Mwanda, partout, à Tambola, Tambola, Zara, Penza, aussi, Europe aussi, de tout bolingaka, les questions, on a plein lingaka bino. Et il y a Gisèle Tati, maman Versa, c'est monté, ma prince, Giclo Winner. Na kata Londres, wana na moni nangate. Na kata Londres, na moni penza, na moni, tis comme ta bimi na mte. Parce que na Londres, na bika famille, moko couple kaka. Il y a Giclo Winner, il y a Gisèle Tati, motema prince Giclo Winner. Na kati ya Londres, bazaka bango moko. Puis na France, na moni mon manager LK Lionel Kambi, sans oublier aussi na batutu bolinganga, il y a Gisèle Tati, maman Versa, c'est motema prince Giclo Winner. Il y a nani susango, Bosili, écoutez. Voilà, voilà, na moni aussi si ya Molex Aigle Noir, motema Belinda Kim, Belinda lingaka boet. Si ya bondelo penza ko, basi, wa elombe, hein. Voilà, voilà, niveau États-Unis, namoni Amédée Massoudi Rams, c'est quand même tout cela qui vraiment, et ça la plaisir à trop. Les tu prends la bonne activité, bonne santé, ma mignon, c'est bien. Ouais, santé, ça passe bien, Dieu fait grâce, bon, ça n'est bien. Molo, molo, to bunda kaka, parce que celui to bunda te, c'est que le kuta, to, to, to persévérer kaka, malgré les ouais, les bateaux, le baka, mais nzamba za na, malgré ba combat et que zoni, mais nzamba contrôler toujours game, mais nzamba contrôler toujours, les miens un peu puissance, na biso pas contrôler ni na conseil la biso pour marambe za la bien. C'est ça. Voilà, là tu m'as sirement toi qui na biso na année 2000 la fin de l'année 2023, tu as un moment merveilleux, faut maintenant soza pour na batu na habité déjà au moyen arrangé pour que tu na sika bien. Ngai na zana na problème na batu ba bazana ba problème na ngai. Parce qu'il y a des gens ba menacer nga ba bundisa nga sans qu'il y ait choix yeba. C'est que nakuta na na yeba ke muto azo menacer nga. Na vie to ba ba to lira na bango to mela na bango yo sexo sexo tango ba luka kangelo lo ita oyo sexo na camarade no sexo na linga kai. Azo zanga na sala ka bo c'est ça. Parce que yango na monaka na zana nga na problème na muto te. Na ko il y a des choses na ko éviter yo na ko sala boye. Na problème na motema te. Mais ngai naza na meilleur vie na moto nyonso oyo alingaka nga. Mais plus ba cadeau bato bakabela nga, naza na posa ba matériel. Surtout Ba matériel, parce que 2024, naza na posa sala makambo ya kitoko, naza na posa sala, na créer vraiment stratégie, plateforme moko boye oyo ezala makasi mpona intérêt na nga, mpe na intérêt na bato oyo tozalaka na bango. Tu vois, na sens wana. Ba katiniste baza na nzala kati. Ouais, ba katiniste, surtout ba katiniste, bo manifester vote, ba mama, ba mama, ba mama balingaka nga trop. Est-ce que bo créer les quelque moko eloko moko te po esunga nga te na fin de l'année, ba katiniste. Bo kota bo soutenir Kevin Panda leke na bino, rêve na bino, moi na bino, yeyo. Lelo mutu nyonso akomi ko rêver ba mbongo na sala comme rêve ngo na 2000 oh, mais c'est bien parce que naza idole ya bato. C'est-à-dire que ba, ah, na idole ya leke mais oloba ngo te. Sala nga bien, bakoma kwa ngai. C'est bien dans la vie. Mais moi, souvent, on dit que oh, aza idole na nga. Na moyebi. Ozo na te, ah, oh, ah, nga. Ngai, Asala penza ngo. Nga asala penza, aza penza ngai. Baza ebele. Voilà, merci mesdames et messieurs, fidèles internautes, restez toujours branchés dans notre émission Mozindo. On va parler d'autres choses, on va parler beaucoup de choses dans cette émission. Les gars, au bango na mission surtout on a yambaka yo ke olingaka toujours osala mosala na yo bien, ozalaka toujours na bato basala mosala na bango bien. Tomoni osoutenir l'artiste Fabregas, artiste oyo tomonaki a visité salle ya Casino de Paris na kati ya France, oyo alobi ke aza na Casino, aza mpe na Zénith na 2024. Tomoni oposte na page na yo, page Facebook na oyo eza plus de 100 000 followers na kati ya Facebook, eza parmi ba page oyo eza vraiment suivi. Mais tomoni ba réaction ya ba abonné ebele, balobi ndi ozoluka poto, babi ozoyeba soki okomi simba awa, tika awa mpo oluka visa, je sais pas comment. Moto tu na vie azalaka na position na vie. Très bien. Moto tu na vie azalaka na position, ozala bani moto na français soki froid, chaud ou froid, ozala na position na vie. Position na nga d'abord na star. Ok. Position na nga non na Kevin Panda Lekecho. Nga so mission omoni ke na biso oke na nga gauche nga pe na kino gauche. Na kino nga droite na kino droite. Parce que nazala musicien kutu sans que nalobela makambo ya Ferre. Nazala star ke na sans que nalobela makambo ya Ferre, sans que nalobela makambo oyo nazoloba. Totaka plateforme moko équipe nationale oyo eboostaka, eboostaka biso moko pe epesa bato bakoma lokola biso. Ba musicien baza na posa na bino. Oui. Très bien. Toki bolandela page na nga bien ti. Na posta biloko ya bato nyonso ekomi les concernés. Boyesanga poso poste mambo ya Ferre te te po bino nde ya Fally te po bino nde ba fans bokomisi bato ba gaulois. To asima yango parce que toza na choix te. Na miso soki ba poste boye ekomi ke eh ozoluka nini eza bino ba fans. Parce que ba conférence ya Fally toleka art stade abete tozalaki tozalaki te dekare. Nazalaki nazalaki pe direct. Olongo wana stade nazalaki to nazalaki te. Baninga bake poto aka nazalaki arena na postaki to na postaki te bino nde bokomisi bato ba oyo bozolinga bakoma te mais tokomi yango parce que bino nde bokomisi bato. To na choix te. Osali plaisir na bango moko. Oui. Toyebisa nga etake mopanzi sango. Yebisa tozongi na nsima. Ntango nga na banda okende poto. Est-ce que misa zo mima na poto? Ba journaliste nde non en quelque sorte ba banda da kosala ngo. Concert pe ezalaki te hein. Esalema nango déjà. Lokola naza nga na valeur nanu te. Lokola naza eloko te. Lokola naza na ngai eloko te lipapa. Peut-être yango fallait amemi nga te. To peut-être mpo nalobelaka ye te de carré yango amemi nga te. Si réellement ezalaki na kaka bamema bato poto tanke ba journaliste ata nga te meme Tania meme Barezi bakoya mpe kokende poto na Fally. Fally ami bato oyo ya ye oyo balobelaka ye basalelaki marketing ba journaliste na ye oyo azalaki cible ya ye. Arrêtez koloba ke leke chose oluka poto yango poste sur Fabregas soki moto asala mama malamu ko poste ete ata ye Fabregas avandi wana bike leke chose aza loko te. Ada moto akenda poto oyo mpe loso akenda mema ya kokima te mpo aza na somo ya poto te. Okenda kuna ndenge na yo moko zonga. Na ndenge na nga moko nazonga ata 3 fois siko. Nde maloba ezali pane. Oyo ba makambo te. Sans misa mema. Tu vois, nakenda deja ba poto. Soki bino nalinga soki oloba biloko oyo te komake okomi kolobela bato ekomi neti rage moko boye non botika mais lelo eko déranger yo te soki neti musicien à part Ferre Gola musicien nyonso amema neti Bina Filet neti Fabregas amema poto oza culpabiliser te. Jamais nakokende na ngai nakokende nakokende mosala na ngai mais nakobisa ata un franc na ngai te mpo misala emema nga poto. Eh, doit soki emati nge yoki yebisa nga siko tozala tozongi na nsima. Beckham, c'est un frère, c'est un ami, aza musicien. Alors yoto mabe bato ba poto kasi na yeba programme ya Beckham te. Soki na souci va ya poto kena kena ngo ata Beckham te Beckham ya nde kosa nga ata na jeu sala boye ata la azwa soki na poto kena okete. OK. Edeke botika kosala bongo ko bokoma na page na bino bokoma ba commentaire ke ozoka nde visa nazoka na otina ba photo nga ke déjà na kenda. Naza na somo ti. Vraiment. Bozo bwadi bosa parce que ntango fa aza na posa balobela ye tolobela ye te mpo ya nini te babebisa misala bango nde balinga baposa bazalaka bafere parce que ngai naza na ntina ya naza na posa mpe te mpe nasengi nabengi fa brax te mpo nayebisa ye ke memanga poto mpe nakosala yango te. Très bien. Ah. Voilà, mais lelo ntango tobeti masolo ya visa va totia na biso parenthèse toferme parenthèse tomoni Grâce Tembo passeport rouge ouais. na Aidor tomoni mpe na Cobex si je m'abuse bazwi mpe visa apparemment babi baoyo batikalaki bazwi visa mpona korejoindre. C'est bien. Et comme les gars baluka kota Europe depuis kala peut-être aza occasion te. Mais grâce à mission na biso mwa monene na ye Fally azwi asala facilité bango nde soit disant bazoloba. Pourquoi pas féliciter? Pourquoi pas babeta maboko? Je suis pas jaloux pour les gens. To ba bénédiction bato nalingaka kozala aigri na yango. Non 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 non. Nazalaka bongo te. Parce que ya ngambo nyonso afungola motema sepela boye baninga basepela te. Mpo nza balingaka yeba nanu te yo ozala nao boye mpo baninga mosusu bazwa bazwa espace. Soki mpe so otelemi lisusu peut-être baninga baoyokana te. Parce que équipe etikali na Kin ba mérité mpe ba rejoindre baninga. Ba mérité mpo balobaka bolamu afali yango kaka. Ba mérité na bango kaka. Okay. Ba mérité na bango kaka. Eza nango kaka bongo vie, vie yango kaka bongo. Grâce soki azwi visa, yo oyoka mpasi mpona nini? Oza ndeko ya Grâce, oza mama ya Grâce, oza tata ya Grâce. Vraiment. Ntongo azwi, il faut asala makambo na ye. Asali oyo efuteli yango oyo bapeseli ye. C'est plus important, c'est ça. Mabe soki okomi ya kosemoke na baninga ake obougeaka susu te bona boye. Te bato semokaka na bato bayebi oyo basemokaka nga nasemokana na motu te, je sais pas. Omoni sikoyo nayebisa nga ta lobi nakookee poto. Mais naosala likambo soki ya défi te. Mais bato baza pembeni ke leka tia kookende poto. Nga za poso na ya boye eza na boye. Ata yo yebi ke nakokende. Vraiment. Voilà, mais comme il y a Ah, rêve, Nzambe na nga. comment déranger bato ebele ya rêve, rêve. Te moto to arriva déjà na vie. Mamu nga nasala motu boye yango makambo esalema lelo moto arriva komaka lekechu nake poto nazonga navanda na Hilton navanda boye nasala boye eza ba rêve déjà. Esalanga be sikoyo donc réaliser ba rêve na bango, c'est bien, c'est bon. Rêve ezalaka tala nde ovandi boye nyonso rêve komaka papi mboma na rêve, ah, papi mboma nde nazwi jipa sika nga funa sombola kwa yeda na rêve te. Très bien. Ah, lekechu akende poto nga funa kepika poto wana ya rêve te. Rêve. À quoi bon? Rêve na bango. Nga naza rêve ya mokili, naza rêve ya journaliste tout ya YouTube. Très bien. Nga Kevin Panda Leketchou, rêve na bango parce que oyo baosala lelo, c'est déjà vie, mais c'est important mpona bacarrière na bango, c'est esengo mpona bato oyo basali mama kitoko mpo oza bapesa bango balumière oyo baza nango lelo. Y a rien à face. Voilà, il n'y a rien à face. Mesdames et messieurs, fidèles internautes, vous avez belé Rolanda Bisso vraiment dans la chaîne Bisso. Congo Liziba, pourquoi pas l'émission Mozindo? C'était juste une parenthèse oyo wapi tofongola pour nous éclaircir certains dossiers parce que ça, actualité tout, sur Rolanda Bisso, makambo oyo vraiment, exactement, tout le monde koswana. Oyo ya mama na biso, mama top, oyo wapi tomoni kote wana pena akendaki vitesse na Anse Luzolo aza Famille oyo. To balakisa soso na vidéo bo tozonga tout juste après. Ntongo lelo naye mpona Anse Luzolo. Anse, bonjour d'abord famille, pardon hein, kosakana na nga te, ngai moningano te, manke mama na yo soki oza impoli oya mal éduqué, nga te na yo na Magali no wana soki Magali nayebi ye te. Anse, yekola kotosa bato. Yo lokola okomi papa paradis, lokola oza na paradis bisika Nzambe azalaka yango, faut manke bato oyo baza na se, yo oza na likolo, bato baa na se. Fais gaffe na nkombo na nga, lapa ngai, lapa nga mpo moto meme oyo amema na poto ozala ingrat envers ye. Lapa nga Anse, lapa nga na monoko no naye kaka mpo nakebisa yo ke lapa ngai, lapa mpenza nga. So olapi nga te, tokeno mabe makasi. Merci beaucoup. TV eza radio te. Mesdames et messieurs, fidèles internautes, ndenge tupanda tomoni mama top azalaki na tous ses états, tomoni azalaki un peu sérieuse et puis sereine par rapport ya bapropos na ye, koloba ke keno manke mama na yo, koloba ke moto amema na poto ozala ingrat vers ye, koloba ke Anse ozala toujours impoli, okomanke te na niveau wana. Yo mama top, oyebi mama top mwa trop na ndenge balemba wana, na ndenge nde azalaka mare na yo, nde obengaka ye, mais komoni na baétat oyo, omilobelaki nini na fete? Ben, ko mama top kosala boye, nabangaki. Ah, mama top, mama top aza moto oyo asalaka baanalyse nde mayaka koloba oyo alobi te. Mais ngai nayebi ke mama top na Anse bazalaka bien, basekaka, baliaka, basalaka badélire. Très bien. Na état oyo, c'est-à-dire que eya bamessage na nde makambo yango ekomi na section te mpo kama bilo baloba, parce que eya neti mama top nde alobi bon, seke akimile, ameli ebele, ayoki ebele to amoni nde makambo eleki eleki eleki, babi sakana na bato oyo osakanaka. Ça veut dire ntango amona Anse asakana bato mosusu, emataka ye, alozela ekoma tour na ye mpo ase défoule bongo. Ah, mama top wana aza frère na yo eh. Soki mpe mama top azalaki na problème na Anse te, akoya mpo obenga Anse na telefone, alobeli ye. Ah bon? Yo nini osala bon te, nasali bablague te, oza nango baje lokola akendaki na video, akendaki, c'est-à-dire que alingi ake déjà ke Anse nalingi zoba na te, c'est-à-dire que ekotaki ye makasi. Atelemili déjà. Ekotaki ye makasi. Très bien. Babi moto déjà mema na poto, tobima ingrat chez ye, sika yo bozalaka na moto, ozalaka ne bien, balangage mosusu okoloba yango te. Mais ntango ye alobi yango, seke baza na baantécédent moko boye, je sais pas, y a des problèmes oyo les artistes baza nango. Mais ngai nakoma osepela makambo ezobima entre bango, ezobima na bavideo na bango, na baTikTok, na makambo na bakote mosusu, mpo soki obima pa na nga mopanzi, bacomédien loba mabe, bacomédien ngai balatianga. Mais lelo nakoma bacomédien bami koswanaka bango na bango, koswanaka na baréseau sociaux mpe TikTok, akomi otie kaka caméra boye pour C'est-à-dire quoi, ose retira to boya kosambrasa su na bango te mpo baparole déjà? Te, naza bongo sikoyo mokili comprendre que j'étais, nazosala kaka mosala na ngai, nazalaki rien à voir na oyo bango bazoloba, nazalaki na rien à voir. C'est-à-dire que oyo mama to balobi, c'est grave. Oh là là. C'est grave. Soki Hans Paz ayaki kosala so vidéo te s'excuser talo ba so boye. Ndenge ke pe mabe. Soki azalaki moto moko ya ba buzz to moto moko ya ba comédie ya makasi su ya ba ya ba clash. Ndenge batangana na ma na mama top. Omonaka Hans Paz tika na ye kaka ve, tika na yo kaka. Ekomi na mama Kalunga olobi boye okomi boye okomi boye okomi septième bagarre kenda susu na mama Epela. Bango tika na yo kaka. Bakomedi mosusu moto mosusu aomona yango réseaux sociaux nde baya bainterpréter ye yo yo moto mosusu aomona yango normal. Nga ken m'incite presque chaque jour, je vois bon quand ken aza na ye bouffon, ken aza na ye motu esalaka te, ce n'est rien à voir ya kolanda ken, mais moto mosusu akosupporter babiloko wana te. Eza étape, eza par étape par étape, mosusu akosupporter oyo ekomela biso te. Moi dire maman te pas révéler que Hans va me na porte pas moi si je sais pas. Ah eza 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 yango important te. Oh là là. Abika bima ingre eza yango important te. Soki naloba makambo mosusu mayekolesi naozwa position moto mosusu, naozwa position moto mosusu, ça veut dire que natika na ngai. Mibale bato na oti. Na longo nyonso bato na ngai atie bango kaka baartiste comédien, tozalaka au milieu du village po motu na ngai ekoma longi so bato na ngai tosala so mosala te. So bato na ngai tosala so mosala te, bato na ngai yango ebomela ngai makambo na bato misusu, bato na ngai so tosala so mosala te, yango totala kaka na miso. Maintenant aza to oyo abandi to oyo réagir. Topesa moto tort te, biso raison te, mais etikala yango kasi nde elobami wana esila kaka, esila. Mama tika mama bato ebele, c'est-à-dire nga mama ebele koma mpe na réseaux sociaux, dada ye mama te tosala baanalyse. Dada asala aloba makambo mosusu akoloba poso ngai pa yama bato bafingi ngai na plateau na ye oyo ngai na koloba yango te, mais bon, j'en ai ras bol, etali ngai te. Ngai natala na relation oyo toza nango na mama top oyo aza nango oyo apesaka nga. Réseaux sociaux ebebisi biso baamitié, réseaux sociaux ekasele biso makambo, réseaux sociaux esali bien te. Aza tika, atika ve tika na yo. Mais sala bacomédien, bato osala na bango comédie, seka na bato baoseka na yo. Mato ntango oloba bongo, oloba bango na rage. Mais c'était pas parce que apparition ya Bakali nde Bakali mpe ndenge andoko seka nde azon se moki na mama top et mama top déjà. Ntango alobi bongo seka asepeli te. Babina file banini oyo babina file te, bini file aza trop sexe te, aza na ye aza musicien trop sexe te, parce que bino file aza musicien, aza na discipline na vie na ye. Na bamusicien tout, bamusicien aza pas trop, baza bata kolingalingalingalinga, toyebi bamusicien balingaka sexe mingi. Ah bon? Top mpenza. Mapena mama top te, na ndimi te mama top aa gauloise. Soki baseka mama top, baseka mama top pa Ferre, po mama top aza gauloise, po mama top alobela makambo ya Ferre wa biso biso wana ndako na biso adike mama top, c'est-à-dire que na ndimi te ke aoluka mpo bamema ye poto mpo non, na ndimi na nga te. Mais aza pa artiste, bamema ba exil, bamema bango bo mwa top bamema te ndeli aza santante aza nino. Te, na ndimi te asala biloko na mpo bamema ye poto. Soki bamema ye poto esala mpe beye combien de fois balingaka mama top, mama ni mama mama ro elingi botika, totika na biso, totika. Totika na biso, mais makambo oloba eza ebele, mais vu que déjà ça s'excusaki déjà et puis bon, tokolinga te. Te, tolinga kofungola basujet mosusu te. So ofungi basujet eya moto amema Anse po to biso yango yo toyebi ekenda oyo ekenda lelo mpe Anse azosala vie na ye oyo mpe déjà tika totika makambo euti toleka ya président aza na baproblème oyo peut-être azosala mama se défoulé, baproblème peut-être aza na bana na ye boye etikali, faut alandela mpe bango, faut bandenge bagérer famille na ye nyonso. Mama aza na ndako, faut bakogérer bana na ye, faut basangisa bana na ye bakoma esika moko. Est ce que eza boye boye boye, tu vois? Totika na biso ba koloba biloko mosusu tokoloba eza bien te. Mais est ce que eza te ya rien à voir na makambo ya bacamp na bino esindi rage wana, parce que bamona aspect de d'autre part akendaka mabe na Belle Vie en fait? Te, eza nango bongo te. Anse azalaki Anse paki nde otala ya Belle Vie, eza bino nde bokomisi bango bongo. Neti nga toyebi na ngai lelo te nasala na Belle Vie, mais bokomisa bato kaka ke babako siko tondimi kaka ti. Mais kondima ngo mpe yango mpe ezolakisa kaka luvo osepelaka nango. Yaya, nga aza na star avant bato ebele bazala bastar. Très bien. Naza star avant bato ebele bazala bastar. Mpona kozala na se ya mwasi to ya se ya mobali to na se ya moto moko boye mpona bénéficie nini, mpona gagner nini? Nayebisa bino, naza mwana Karine. Karine azala célèbre, Karine azala star ya koleka bato ebele na kati ya Kinshasa na monde réseaux sociaux. Parce que nalenga Karine te, mais na respecta Karine tant que mama et tant que yaya et tant que moninga. Parce que oyo boye sikoyo na kolenga nini? Nazala na Wera. Wera c'est Karine, le roi de la forêt. Siko nalenga nani mpo nazala nini? Tala nano, nazala na Karine mpe naza na ye sikoyo. Lelo te, à l'époque. Asila mpe te, aza kaka ma fille. Mafisi eza succès na nde nakangeli TikTok mikolo Karine ti. Ok be Jael ozonga be ngai ozonga be oyo ozonga be oyo biso ti. Ba TikTokers basuna boyo mbuye bango. Ba youtubeurs tokoti partout ya cop na biso. Biso nde tokangi réseaux sociaux. Ba page polémique tout ba réseaux sans fil toseka news moluba delix euh, boza ebele ba page tout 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 bakobaki biso nde bakolo histoire. Ayokaki te alekanga bango. Eh oyo mbuye terrain. Tombuye to bato te. Biso nde bakolo cop. Eh. Biso nde biso nga. Voilà, makambo osolola ebele wana ezalaki juste mpona koéclaircir. Toyi na dossier vu que tosoli makambo ya bakuka awa, natunaki nayebi te soki relation ya bino lelo ekoma ndenge nini na star na biso Bijou la reine oyo wapi. Batunaki makambo ya bakuki, alobi kovanda kimia na ye eza te mpona banga bakuki, non, eza parce que aboyi kopesa bango so baampleur. Batunaki soki oko pardonner nani na 2023 oyo mpona kota na sika, abi mwa mwasi wana bapardonner te. S'il faut pardonner année 2023, pardonner nani? Mais na pardonner mwana mwasi wana nde te. Na identifier ye te po bato ba comprendre. Ma soeur, vie eza moko. Bangaka Nzambe. Bato mosusu bakotaka na se ya makolo ya tata mwasi ya noko, mosusu ake ko consulter ba nganga na ye. Soki na tiki eza te ke nao banga bango. Eza te ke no nazangi monoko ya koloba. Eza te ke nazangi makasi. Habacuc, yo pe na yo ya famille libota bokutani sur scène. Na ye na kuti oyo toko tourner no tableau osala yango te mira vie eza moko batu bakanisaka faut batielo poison na masanga to na biloko ya kolia te mutu abatami aleki yo na mayele eh minia minia kaka nde etikisi ye te abandi olela ngai ata otie makolo na nga boye ata obalusi yango boye osali yango. Selon ba ndenge abimisi ba mwa ba ba cinquième ndenge alobi na Sila parce que alobi mama ba bakuki parce que si toyebi ke mama ba bakuki eza Sila Bisalu. Nde namoni na tele video wana ya Bijou nde aza wana yango ada tomona ya Bijou nde aza wana ba émission ba clash ba émission moko oyebi ke esala ba retombées a na chaîne YouTube basala yango pane mpona boostement ba chaîne ezala booster. Père asali asali ba abonné ba ekomi monétiser abengi Bellevue abengi bato bazala na bango bien ba aider asali ba film. Omonaki na rage esila na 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 oyo alobaka wana. Oui normalement na place osala ba émission inutile. Oza actrice comédien ça ma yobi yobi bijou mamba sala kisasa. Émission inutile. Peut-être bo yebi eza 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 ba biloko moko. Ça on a propre chaîne on peut booster leur chaîne. Il y a Bijou la reine. Bijou la reine. Il y a Bijou cuisse pembe lemba bijou sa koti on a ça pas la die sobe. On a théâtre major bisadidi ba lexa on a CNTV y a na succès. Yo koka na Bijou la reine. Bijou la reine yo moko. Moi na divin petit na ngai alinga nga makasi wana ya Bijou mère na nga. Na koloba analyse wana boya kokota ke na totia na ki famille totia na ba analyse tosala na analyse mpo ye aide pe mutu pe aide pe mutu ya biso atika na ya biso asala ba émission ya biso na taille wana sala gag benga Jérémie ta Jérémie abengaka yo obengi Jérémie obengi ba comédien ebele oyo osali ba gag botie na chaîne boost lo chaîne biso eza ba moyen pe te azangi 200 300 te gag yaka ata ba 200 300 ba 500 osala kaka te Combien de fois Bijou la reine aza ta Bellevue comme Bellevue aza zwa na ye comme Bellevue aza amonaka mwasi ya Bellevue sunga nga te na sata ba gag na kozongisa ta feni ma odefise bakota makele bazangi mbongo te osali makambo no ba gag no rebooster lo ngo ya Bijou pe okokoma kozwa mbongo osala soki kijalelo te peut-être po nde bababengaka kijalelo atika nde kolobela kokumisaka bato kosala yango su te na place ya Bijou asala makambo esala yango te na chaîne oyo booster lo chaîne oza na Bijou la reine TV batalaka pe yo obengi komela yango déjà na te ya téléphone idée ya bijou aza chroniqueuse yo kwa ngati ntango oza chroniqueuse vanda mpe na micro sala na chaîne obooste yango yamba bervi kende na ba télé réalité ya bisala makambo nyonso botika zoza na mambo ya fere to mambo ya fali ya robino botika komélange na baactualité ero na toboyi nanu bajournaliste bacomédien botika nanu toza na ba millionnaire mais ce ni te alobaki na Sila est-ce que ko pardonner moninga te bosala nde mosala moko eh pardon les pardon c'est une puissance qui libère nini poison batia yango kaka na kolia te poison bakotia mpe boye boa scène moko mpe boye batieli mpe poison soki eza Sila Sila ngo asali yani oyo biso toyebi te aloba nanu Sila asali ya bijou la reine nini opportunité nini batika kozala baninga te batika kozala bacamarade te oh yaya. Ya bijo oza mwasi oza pembe bijo oza tala abi kitoko ye na video oyo hmm. kitoko na maquillage kitoko nasalaki yo opesa nga contact nasala na Clique TV bijou eh, ya bijou eh. ya bijou oyebani bavie ebele baweli mosheni batrésor potu banani bato ebele ebele bayebani na bango senga senga bango bango bafilme sala bagage tika biloko oyo ah hmm. sala bagage na chaîne osala bafilme hmm. lelo ozotuna mutiopi te nde mutiopi asili Ah. Mutshope akwei eh. Mutshope azalaki net a jouer a jouer a lelo Mutshope omona sumu izoka sumu Mutshope ayoka na lisusu. Ah. Ozalaki na zala mali lokola memika bongo. Ake pa sila jouer, ake pa Bellevue a jouer, azwi hmm. mbongo na kesko yo komi ke esika moko. Loso sikoyo ndeti chaîne ya Bellevue yango ekufi. O jouer su yo de chaîne elali. Eza na mabe te ya baconseil ya kozala milieu du village. Mabe eloko efina émission asalaka na oyo akritika asila makasi wana. Mwana Nzambe babundisaka ye te. Très bien. Mwana Nzambe babundisaka ye te. Voilà, tokende na biso lanti mesirement na suka émission. Mais eloko moko alobaki na place abi ke mibali baza bango ebele ata balingeli mobali na ye. Est-ce que une femme mariée, une maman akopesa conseil bongo na TV? Je sais pas. Euh... bota video wana alobaki batunaki makambo ata balingaki nga mobali na nga so nayebi te na minute ya biso aza na temps état nini hmm. est ce que aza toujours kaka na papa to baza susu te po une femme mariée po une femme sage akoloba bongo te mibali baza ebele parce que odimie na mobali oyo oza na ye soki mobali azalaki malonga aza na valeur koba jamais mibali baza ebele ata bozwi na olinga mosusu non oyo yanga ozwa te yanga osimba te ondi balobaka yanga ozwa te osimba te yo meki oza cher mpo na nga oyo yanga obambo na nga etalo mpo na nga mm. nyama liziba na nga nani na nga mm. kani aza na nga na pema na eh, ya bijou ozala baargument koma moko ba jeune fille boye ndele oh là là kitoko te classe te voilà kitoko te classe te mm. nde tobeti masolo ya libala tobeti masolo ya libala tokota directement mpe na toyebi te soki tokobenga yango séparation base toyeba te soki nini ya président na biso vie de loin oyo wapi tozomona bafoto ezocircule ke ye na mwasi nde eh, nakanisaka bato c'est la question eyelika par rapport makambo ya libala tobeti awa jisi nakanisaka bato kobosaka ete oya bacamarade hmm. eh, abosaka ete oya bacamarade na ngai tete fo natuna nde justine mpo justine fo nasala fo na bajustine ye explike ngai na détail eh, video atie na tiktok azofilme aza makasi na baconvocation te wana mobali alindeko na ye kevin c'est mon frère ah. lemba Hivi na mwa lemba mwa salongo non rien à voir wana mobali ya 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 nani te mm. wana mo eh, bonjour wana mobali ya nani te mm. wana mobali ya Justine te wana beau frère na ye okay. eh mobali ya ndeko na ye TikTok yo mm. katika video wana c'est-à-dire que TikTok 100% eza lokuta wana okay. mobali neti mobali ya ndeko na ye mm. eh ya bakosi Kevin wana Kevin mobali na ye te bakosi Justin oza Justin aza makata te kosala parquet te mais pa esanga vraie version mpona expliquer hmm. mais vide eloko kaka komoni ezotanga ndenge mabe ke aostresse vie nayebi te par rapport makambo nde okenda na réseaux sociaux peut-être ye moko fala bolingo nyonso na baproblème bakoza bakozala pe te bakobwana pe c'est obligé bato babalaka to 100 ans de mariage baboyani bongo moto asalaki kaka peine eza obligé te je sais pas mwana moke ya video pas déjà aza ancien mais toyebi détail te mpona tuna na Justine atuni mpe vvv na nga vie de loin mm. Eh, Justine koloba ya parke oyela nga sikoyo mm. nakobima na nga mais Justine aza makasi olala jour moko te na prison voilà nous sommes arrivés à la fin de cette émission invité peut-être l'homme merci kaka nzambe basunga kaka bacaméra tozana mposa caméra na bamachine i7 caméra mwa 5D ba lumière bosunga biso po on sait jamais balingaka biso kaka te batalaka biso fo alingaka mpe mo mpe baaide bageste esalaka bien ya makasi hmm. bien important merci hmm, deux trois personnes papa paul fikipo mama nathalie fikipo mm. gisèle tati mama vazo motema prince jiclorine si ya molei cv na ngai jean claude mavambu napesi yo mbote jean claude mavambu Voilà, merci beaucoup mesdames et messieurs fidèles internautes. Zakina et les Chupan na rêve na bango, le mec vraiment temps pour éclaircir moi secteur dessus ils ont na réseaux sociaux parce qu'il y a le plus bien, vous avez vraiment belé on a des missions émission vraiment et ça va vraiment plaisir à trop. Merci na bino bolinganga de près ou de loin, surtout na conseil ba suggestion ba remarque et ça la rend vraiment bien. Merci ma caméra, Jonathan Dario pourquoi pas. Bien nous bolinganga biso tokota ni malio koya na même chaîne peut-être un invité mosusu. Ciao. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous.